Psaume 150. Nyonso eza na pema, esengeli ekumisa Yawe. Sœur Yolande, frère Achard, tokumisa Yawe. Papa Jacques, Mamu Pepe, Mama Madena Jeanne. Alléluia. Masiya na likolo, ye azali mobikisi. Mpona nini yomoninga ozali kobanga te? Masiya na likolo, ye azali mobikisi. Mpona nini yo moninga ozali kobanga te? Esengo kuna na Masiya, akoyamba yo na esengo. Mpona mwa bakitambala boye nde nini yango? Vraiment, elongo nano kitambala nao vraiment boye yango moko milakisi boye, nini yango? Namoni vie oyo nakoma ovivre, nakoma préféré nazalaka te na kitambala. Longola nano kitambala, vraiment, longola nano. À quoi bon? Te, longola nano kitambala te, ma chérie, eza nini? Naolongola biso. Omoni problème wana ebengiseli awa chez Merveille Tende, eza vi comportement ozo koaffiche. Elo nini esila te? Mobali asuka mokili te. Ngai dasi natilaki yo mobali oyo kopesa o mpe kotieke besika bato bongo, eza bien te. Mobali ane aza bien, osepelani makasi, ozocharge bana. Modenge alinga Damien na vie, nandimi teke nakozelema ata boye, nalingaki kaka yo nde sambela mpo na nga, mpo mobali na nga azongela nga na bana na nga, nazonga na esengo ya vie na nga nazala nango. Nakokolinga mobali mosusu te mpo na Damien. Nalinga na perdre nyonso ya mokili, me natikalaka na ye. Daniel mpe suka mokili na yo, aza suka mokili te. Mpona eleka bana na okozobana mosusu nalinga te papa mosusu azongela mieux nakoloba makambo na bana, nanika ata bilamba, nasenga ata na balabala. Soki elekeli nga, naki ata bafunga, nasengi, mais nalinga mobali mosusu. Mututu oloba kazamba na chaque jour alopesoka, lelo akopesa yo, lobi lobi kuna olemba o te. Mama, eza nini o? Kama nanga apesa conseil. Nayeba mpona bacomportement te. Mama, zwa kimia. Lobi yaka na ndako oyo akuta mwa mobala na aza kongola soki vivre ne bien. Bébé, je t'aime, mon amour, ma chérie. Pourquoi le poids de ngai? Omilatisaka kitambala lokwa mamuda to tozalaki epangiste r mosusu mpe balongola mwa kitambala, mwa mopepe ekota na motu. Eza nini, style ya sika? Nakasi ya nazwa solution wana, na solution elingaki opesanga mobali yango. Je suis désolé, osala bote. Donc mieux vaut nafaa na po na nga, nazika na nga nde naozika na bibwele na nga, nakanga malamu oyo azoya opesanga mobali. Kozala commissionnaire okabela bato mibali te. El El El, oh. Ntango mwasi oyo omikomisi lokola makoko boye, ndenge nasala kutu mwasi na kati ya mokili, nazongi lisusu na kati ya mokili. Hey, boni boye ko, si ekende na ope kende. Hey, mama, tika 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 kuya, naza kuya wana nzila wa nakutani na amina moko boye, lutanga na ye Irene Mwanza. Oyo azalaka na France, wana litanga na ye na Paris, nzoka esi ayaki, aye awa na Kisasa, nzoka asali nini, fondation na ye, soki mpe association babengi yango soki Cœur Delice. Alobi nayebise sortie eza awa na août na Irene Mwanza, okoli boye, alobi te akobenga yo, napesaki kaka nimero. Osala ye bien, lokopesaki nimero papa, so abengi nga, apesi nga na date, so naza na temps nakokende, aza kama na ngai nasala. Baza soki na gene oyo nani, Danke Bekumu, ndenge basangani bango nyonso na ba Irene Mwanza wana mpo na association wana. Mais nga nayaki kaka na talo mpo ya mwa mikolo toza komonana te, nde ntango naza koya boye, croisement na nani, petit na yo banda kotinda kala boye, Shadraki Fwamba to ya chauffeur wana. Donc papa, nzela no nyonso lelo ezalaki ya kokutanaka na bato namonana na bango kala. Tika tika, sikoyo ndenge makambo. Makambo ezokende yango moke moke. Ndenge peni asilisi place boye, pense ezali nini? Yo moko lisusu, pense ezali nini? Oza koreflechir nini? Mpona Beni, ndenge asisi classe, azwi diplôme, kosisa classe eza lokwaki bauniversité, asilisi nyonso, or asisi naki baekole humanité, lokwa azwi diplôme, souci na ngai eza il faut abanda université, quelque soit les difficultés, mais nakobundaka po wana nde baosunga nga lobi. Nalingaki tokende Bandundu, nde kuna yanga kozala bien, mpo tokende osalasala mwa babiloko mbuba. Te papa, ngai nde naza boye, mwana nga Beni ifo atanga ntina université. Soki okomi opesa ye baide ya okende na Bandundu asala bilanga lelo, lobi mwana nga akoka kotikala kuna, ekomi ye akomi na ye kosala babilanga kuna, avandi kuna, abali kuna. Non, Beni aza futur na nga alobi. Kozala futur ya lobi eza mpe problème te. Bamerlek ya Bumbu, ingénieur architecte, yokanisi soki asilisa université mpo lelo azala mpe motu abala mpe mwasi na ye chouchou mare double, eza kaka mpo na bongo. Bango nyonso nayibi te nini oyo basala te na mokili. Papa. Mpo otikali nano liboko moko. Bamerlana bazalaki na bapui mpo bakóma oyo bazali neti nga naza apui mpo na Beni. Nakolinga nano te Beni asala eloko mosusu, classe te. Kaka ndenge nabundaka, nakobunda bongo mpe baporte ekofungwamaka kaka ndenge efungwamaki mpo asisa université. Ngai nayeki kaka tomonana po toyiba ndenge nini makambo eza kokende, mais Nzambe lokola asali ngolu, bozala malamu, likambo ezali te. Ngai mpe naza na ngai na mingi ya kopesa te. Papa. Naza kaka na sa makuta eza awa. Papa, mille fois ata yo moko. Mbongo ya koko ezalaka malamu. Nakopesa. Opesa koko. Mais ifalo oloba bongaka so otikela ngai, nakopesa. Makuta. Akodeklare mpe kaka. Beni. Mama. Nasepeli makasi ndenge osisi classe, ozwi diplôme. En tout cas, souci na ngano nazalaki nango ya liboso ezalaki bino botanga. Malgré ndeko na mwasi banda ake internat, eza ke makambo nyonso soki esimbi, fo banda université, parce que souci na ngai mpe souhait na ngai ezala un jour ke ozala cadre na mboka oyo. Alors mpo ozala cadre na mboka na biso, soit en dehors ya mboka, faut tanga. Donc ndenge oza boye, ocontinue université. Ndenge tozali awa, il faut toyibaka toza en famille, toza ya famille. Dernièrement awa nawutaki kozala na colonel Danga oyo abetaka club wana basalaka. Na président na bango nani, Frede Sulubaki. Frede Sulubaki na président na bango ya esclave, tozalaki na bango, tozwi, tofandi, toza kosuka. Après quelque temps, natala boye, Excellence Louis Blaise Londole, moto aza kosala makambo kitoko na kati ya province ya Tshuapa, na province na ye kuna na Jolu kuna na babefale nyonso wana. Louis Blaise Londole, motema ya mama nani, Liliane. Natala boyi, telefone esoni ngai, mama leki na bino abengi ngai, alobi aza koya Kinshasa. Ngai nayebisi, banda kala bino lubengaka te, lukipaka mpe bato te, banda ndeko na yo ya mwasi akenda, yo obengaka te, obengaka te. Sikoyo lelo oyo oluki obenga likambo nyo te. Ngai nasepeli na Kinshasa po atuyiba ndenge nini azoya kosombaka biloko na ye. Yango nalobaki te, nakoki kondima na ngai mpo tozala ndeko ya mwasi na ngai, me nasolola na bana mpo nayuka bango ndenge nini bakoloba. Eya mpe beta mpe na provision ya ndako ozwi ta yati aye so ateka sisi provision esili, biloko ya nango esili, akei. Bango bayaka so matanga to bazia to bala baya ozwa chance kutu nga kuna kobala elongwa abala mpo bango basepela. Mama, nga nazoka mpasi mingi ezaki ya komona yo ndenge obundi devoir oyo mingi. Moto fa asala yango eza papa, nde tomonaka ba Gédéon Lubamba Chibambalo azosala mpona mwana na ye, epuis ndenge mpe papa na biso Daniel face mpona. Mais to namoni osepumone, opesi corps et âme ya kosala makambo oyo esengaki ke papa asala, yo osala yango. Moni yango nafandaka naka stresse, donc esalaka nga mpasi na mawa. Nde elobi kaka ke Nzambe aza Nzambe, akotika biso te. Susi na yo nakokisa posa motema na yo, nakotanga pena makasi ti bango mpe bana baparlement basimbaki site, batangaki. Tomona bavie na biso ba Jean Marie Lukulasi ya Dema, donc yango wana. Tika makambo wana, ngai nayebisi yo po uisolola ndeko na yoka mvungi. Ntango mama leki na bino akoya, buzoba wana ngai nalingi yango, bamakambo na bino makelele bosalaka. Tosala ndoto na ye. Me boyambi mopaya. Aye pa bato, akuta bato nde basaka biso. Okuti na mboka, bato babini na gauche, obini na gauche, kuti babini na droite, obini na droite. Motetela ya solo, avoki Mbole Paul Motetela, vraiment moto ayebi valeur ya Pongo Jeste. Tofandi na ye, aza koluba na nga kaka concerne comportement na bino, ata aliaka na bato, problème eza nini? Botungaka ye te, mais comportement na bino aza kosepela nango te. Ye aza comportement na biso, tobela comportement na ngo kaka esaki na te na TV to na réseau sociaux. Bao afoki mbole azwaka malamu te. Ya biso toza ya mabe, ya biso moko akoko lobela yango te. Mpe na sasa ya bato ya mokongo, moto alobaka te. Bali moto nyonso alobaka likambo na mokongo, nokokata tata alobaka mokongo malamu. Nayebi te po bino boyibaka mpe korespecte batata ya baninga. Bango mpe barespecte bana baninga. Allô? Ah, di, nalingi su makambo wana te, eh. Et puis bapele wana nalingi yango su te. Bobenga nga te, eh. Oui, place naza, naza calme. Pas de dérangement. C'est-à-dire solution nazwi nde place naza. Bon, soki ozokonde obenga nga na bloke bloke bino, natie bino nyonso na liste noire. Oui, c'est normal, parce que ntango naza kosouffrir, ntango nazoboya likambo ezosalema, bino boondima yango. Alors lelo nakomi place moko boye, mwa kimi ekoti, bobanda obenga nga nazonga, nga nazonga kuna. Je ne crois pas. Na oyebisa bino même pas place nazali, mpo so nayebi place naza, boolanda. So natangi komba moto moko, boyebake moto wana, toluka ye mpo tomona ye. C'est comme ça. Eh, donc bozela peut-être nga nde soki namona bino nde naomona bino, mais nga mpenza so bobi naya na oya te, naza na kimia. So nayebisi yo nde naza ta biso Damien, boyebaki ye te. Eh. Na bosuplie nga par rapport à quoi? Nalobi bobenga nga te, nakoya kuna te. Esika nazali, nakóma na kimia, je suis en paix, je vis en paix, c'est tout. Botika nga navanda kimia. So bocontinue, naopesa bino solution, boluka nga na telefone. Mais ye mpe mwasi oyo aza wapi? Gloria, nayaki kaka po yo oyebi mama mwana classe ndenge elekaki. Gloria, naosengaka Nzambe butu lokola moi afuta yo na bolamu oyo osaleli na bana. Lelo Benie aza diplôme grâce na yo. Nzambe oyo Nzambe oyo azongisela ebele, surtout na kati ya libota mwana bolamu osali. Elsa, nayebisako bien, ngano tozala su bakamba te, tokóma bandeko. Mpasi na yo eza mpasi na ngai. Lelo soki ngai naa na mbongo, eza mbongo na yo. Lelo mwana wana so lelo azwi baklasse na ye, asilisi, so ye mpe akomi na mbongo, obosana ngai ata obosana yo te, po toza bamama na ye. Soki yo mama na oza nango te, ngai naza nango na kosala. Susi na ngai ezalaki mwana asisa classe. Lokola asisi classe, Nzambe merci. Nasepeli mpe ndenge yo mpe ochange boye, ozongisi esengo. Ah, Gloria. Oui, ozalaki ye mosusu na yo otalo boye, okolakisa mama ya misu bakitambala. Siko na mituni oninga boye ndenge nini? Nayebelako boye te, mais Nzambe ya monene. Ouais, oui. Oh, Damien, mon frère. Ebongo ozotika telefone boye ndeni depuis kala? Na obenga, ozomona bapele na nga. Ozosilika nao neti nini? Ozosilikalela neti nini ke ngai nabengaka yo te, eh? Donc yango nde, est ce que okolobela ngai na momo? Parce que ngam nabengi yo te, moto obengi ngam, nabengi yo, message ngai nalinga passe, est ce que oyebi? Bon, après tokata kaka. Ngai nabengi mpo nayebisa yo kaka moi ndenge bana bazwi badiplôme awa. Lifanto azwi diplôme, azwi. Non, oseki, omoni sikoyo oseki yo mona tata inconscient, ocomprendre sikoyo. Nga na bi Daniel, Damien, mona ndenge azwi wana. Sikoyo bacharge oyo ngai le mosusu nazwi na vie oyo otikela ye nga, ocomprendre bien sûr. Nga na master na ye, master na yo plutôt, mais na papa na ye bien sûr. Mais charge wana, yo moko nanu fala ozwa yango na maboko, mais yo osundolaki yango. Lokwa nga naza parent, non, nasali yango, c'est bien, nasali yango. Donc yo sepeli, otikeli nga bacharge oyo ke ngai nasala. Oyeki wa motema mabe, limbisanga mpena na terme nde na biso wa motema mabe, ocomprendre. Mwana azwi bongo elo na ye biso kaka mwana azwi yo non fo ya mwana ana besoin na ayaki awa, alekaki na salon. Donc tosololi mpe bien, napesi ka mwa bapoudre ya bakende nao bakosepela. Mais il faut yo monana, omonana. Donc yo olingi bayeba place yo ozalaka te, Damien. Donc oya te, bokataka na mokoseke soki oya te. Bon, à partir ya lelo, yo mpe yebaki numéro oyo ya nga, oyo nga nde nabengeli yo. Moi nga lepate, bosana mpe kaka numéro oyo. Moi ata na famille, soki yo oya te, me nga na kozalaka mpona soutenir, parce que yaka lifanto na nga. Esalinga esengo makasi vraiment nakomona o nakoyoka baresultat ya mwana, esalinga mpenza esengo. Boye nde ezalaka, moni boye sikoyo tozongi na harmonie. Moyen moto aseketaka o boye esalaki boye eza lisu te. Moko mpe boye nde. Bon, bosala mpe kaka numero oyo. Moni ndenge yo ozogangela nga na telefone lokola nga na ami na yo, mwana no moko moke. Nayebi so mpe kaka nga mpe na biso ke bosana lokola nga nde nasali erreur, nabengi yo mpo na passe yo message ke mwana yo azwi diplôme. Nandimi, merci, merci. Nga zoba, eh, akati na badami. Badami baza bamayele, bamayele te. Mwana ya yo moko, mwasi na yo moko, okima famille donc. Oya na bakilo ka ya pamba, oyebi nzela ndenge eza pasi, biloko nyonso awa mpe ekomati bagambela. So oza mposa pondu ata ya kikwicheke ezali. Manioko mpe ezali. Nayaka kaka na bakilo ya papa, batransport pasi pasi oyo. Oyo bino boloki kuna na oyo basombi eza nde moko. Yo osaka koyela mwana eloko eh. Bonbon bateka bonbon partout mais papa laka yela mwana bonbon oyo. Mwana mona ke meilleur papa. Ataka ja 5 so. Nga nde mpo nayoka na nga soni te. Naloba na nga na kayo mpo kisasa mpe komaka bongo. Eza mpe eloko ya pasi te ata a apesi oyo tosilisi makambo nasala yango tokende na biso kosomba eza eloko ya pasi te. Eloko ya pasi eza na okomona pasi. Nga kutu beka fuji mwana na ndoki ndako akopa ko ata eloko te. Po akota na luka langu balia eza te. Ata manioko kwa lingo ya manioko. So ameli ya bimela mela ne eza te. Eh, nga kuno kenda nga boye. Président Raman kota kuna. Nayebi ke ewe na kenda na omela. Base ya dragon force edoke charge. Na ya problème te. Bongo ye avant ya na ba na après ndako eloko te eza. Kovizota moko te eza. Soki ata mwa lisangu mwa linyoko mwa nini. Mais boye nde te bavandaka bavivaka boye te. Nga bika nde aza mwana ya ND ezana. Azalaki konyokwama. Ke kotambola. Mwana sakopa mitraille azwa mbongo. Naki obonda président chauffe akabenga kutu $100. Ayebi na ngai yaka na mwana. Mwana bima kopa azwa mbongo afuta classe. Sina oluka mpona mwana ndeko na ngai. Maman, trop sur même 1 ou 2 minutes. Je suis vraiment pressée. Non, ça ne va pas traîner. Bon, juste là, sur l'excès à 2 minutes, il faut que je parte. Je suis pressée. Ok, c'est pas grave. Comme ça, à un moment, il faut sur la table. Ok, c'est pas un problème. Ah. Comme ça, t'es vraiment pressée. Non, je vois. Non, mon nga se présente kombo na nga Babi Mata ya Mbuipi, mingi babenga nga pa Babi, nakoyeba mpe kombono. Oui, c'est pas un problème. Mon nom c'est Elcha Lobambola. Elcha. C'est très belle, hein? Non? Merci. Bonle boye mpe Kinshasa, boyeba mpe ke mabe te. Il faut bato baza Kinshasa, surtout pondo ya kikwiti. Bana na ntongo kaka pondo ya kikwiti, pondo moto apondo komi ya 5000 6000. Yebisanga soki ewuti kikwiti eye combien de mipiko oya na kuna kuta obukaka na bilanga donde bokona ye kaka na butu ko bini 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 na ntongo ebimi. Naketuna ata moninga yanga toyaki ne nani mobala moninga na ngai messi bos soki aza nango nayeli napesi bino bolia poso bolia yango te nde ozokufi eloko moko mpe rechange eza te ata bolia ya a ata bolia ya kuna nga mpe nayovanda na ndako na bino te navanda nayoka makele na bino bozalaka nango naye mpe kowumela te turo nayaki ka mpo bomona nga mpe nayoka eposa na bino nazokende na ngai mpe kaka mikolo naye kovanda na ndako na bino te natala babetise na bino bosala ya mabe mabe wana. Talo na point ndenge ozoya na ndenge quelle belle créature. Merci. Ndenge olobi oza précis nga mpe naye juste natala oze moko awa nazokozonga mpe na mosala. Est ce que nakozwa nimero na ye bien napesi nimero na ngai s'il vous plaît na ndenge mabe te tomona tosola lelo lokola oza pressé na libéré okende. Oui, c'est pas un problème, mais j'ai laissé mon téléphone à la maison. Bon, tu prends ma carte, hein? Tu prends ma carte, comme ça, tu m'appelles. Ok, je vais vous appeler. Le nom, c'est qui, monsieur? C'est Babi Makaya. Je vais le comme ça, je vais. Merci. Donc, je la vraiment appelle, d'ailleurs. Oui, c'est pas un problème, non, bien. Bien, on va t'aller, oui, ça. Mais na ye mpena nalongola nano chapeau par respect na ye mpena kosenga merci mingi po omoni makambo oyo osali na mokili bato baza ebele te et biso toza na bato toza mpe na bafamille baza mpe na makambo mais degré osungeleli nga epuis Nzambe aza bolingo ayebaki ntina nini oyo akutanisaki yo na mama na biso bozala lokola bami. Merci vraiment ya mingi nde nasilisi classe yo momona ba pourcentage nazwaki donc erataka te biso toyaka bato ba 70 ba 80 donc et puis voilà soki Nzambe asungi kaka année oyo mpena Nzambe apesa su makasi na banda université po omoni bakofanda mpe na bandanga na batina te po toluka mwa bisika ebele yango wana eloko wana kosenga mingi eza ke kotika mama te. Zala na mama, bolingo wana oyo olakisi epai na ye ezala kaka. Boza bato mabe kozala, mais mabe ti esala mpo oyekabola bino. Et puis voilà, oyo na ngai na baka yango wana nasi na reconnaissance. Donc merci, merci. Donc loboko epesaka bakataka te. Oza na motema mawa na koleka bamama presidente ya mboka. Nayebi te soki Nga mpe nasepeli na présence na yo, oza lokola deuxième fois oyo otala ngai na liboso yoko osopela nga poudre esalaka nga bien, ya mibale nde oyo oyebisa nga boye obanda so université, na okanga maboko te. Elsha akoma lokola ndeko na ngai, nazwaki su camarade te. Esengo na ngai yo ntango osisa baklasse okoma osala mpe eza fiere na biso, eza mpe bonheur ya famille na yo na mama no. Tala mama no ndenge ovivre université, okende soki okei oyo oyebisa nga oyo bakosenga kuna, nakopesa nyonso kosenga ngai mpona ya classe na yo. Nasepeli vraiment makasi. Likambo ya université mpe nazalaki na wana makanisi na ngai, nalingaki kutu mama no aya tosola mpo na yango deja omata, mais lokola yo moko deja oyo koyebisa nga yango eza vraiment bonne idée, mpe ozo raisonne bien, mwana mobali nde araisonnaka boye. Merci vraiment, nasepeli, namoni nga nakomi kokende talaka oyebi banzela nde ekomaki voilà. Rapidité mikolo bambouteillage eza makasi ndenge eza wana. Merci, nasepeli. Merci. Ok, malamu, opesa mama mbote. Sawa, merci. Ok, bayo. Bye. Eh, Mali. Lelo oloti biso après combien d'années? Batikaka bana boye modele okenda, telefone elekaka te, position no toyebaka te, yo koyebaka position na biso te, basalaka bongo mama. Ata telefone eza te, me Nzambe azobatela bino, nayekoki kobusa te. Ata nayaki na nga kowumela te, nayaki kaka kotala bino, naza mpe na makambo na nga naya kosala wana ya bino, ata ya bino komi kala, nayoki mpe mposa na bino oyo kuna mpe kuna na ndako kuna botyeli nga makelele na leki ya mwasi wana, tika makelele te. Abiga aza moto ya liboma, balandaki ete maaleki mwana Abiga, soki olandi ye oboya biso kuna kutu. Nga nakenda na ngai sute, nakoma biso na otinda benyaki ye kuna, po soki oke kuna Abiga aloba kanvuja aloba, okozanga na explication. Nde na ye akutu nde natumboli lisusu si makasi, nde na kozonga Kamvuji lotoko, Abiga mpe lotoko, donc makambo elengi te na basigarete naye kotumbola nde susi. Efale navandaka kaka nde navandaka nanga ata na mboka yango kaka, nayokaka kaka, natunaka ndeni bana ndeko na kuna, okasi ata namona bino boye te, nayokaka basango te. Tokoloba ndako mwana ti okoli na yo yango eske oza mabe? Bonjour. Oye Beni akomi tata boye. Omoni kokenda kala male, tala Beni akomi tata. Naza mpenza na faute makasi ko. Ngo Beni akomi tata boye. So na te na osala su bongo te koma bana. Tala Beni akomi tata. Azwi na diplôme. Azobanda université. Mama aleki yo okende otikanga Beni age nini bebe azwa ntina leki na nsima akoma grande fille, aza na internat ezoya okamwa. Bon, maman, nga nake na déplace moke te, naumela nasuka na Kasavubu. Naboyela nga nakendeki yo, nakendeki, kende zongo. Mais otika malamu. Malamu, nga mpe naza na mikolo, naza na mwa moke, nayaki na kotala bamama bino ndenge baza oyo kuna mpenza baliboma wana, namoni wana owumela te, nazozonga. Ça va, mais tosola. Tosolola. So natali maboma baleki na nga, nayokela papa na nga mawa, bokosala nini? Eza bana bota, na mitunaka lisumu nini? Kasi baboma ye na tension. Te, yanga papa akufa na tension, bato ya mabomana te, bango moko nde bakomiboma, baotimoela nde libulu na bango moko, biso te. Eleki mpenza makelele na bango. Nakoma kutu nayebisa mpena Bika kotiaka lisumu akolepa na nga te. Gloria, nasambo ya pamba, masambo ya pamba, basusi kolela e yaya, si c'est à refaire, naboya na. Mpo conseil nopesa ye nga nayokaki na kati ka ya kisherche ya mokili yango ndenge ezalaka. Eh. Nzambe akutanisi nga na motu moko. Oh. Je te dis. Eh, te namitali lisu na kitalatala lelo na binzambe na ngai, nzoka nazala mpe kaka kitoko. Omikanga vino oyo moko lelo ofungwami oh. Gloria, si c'était à refaire. Oh. Kibomoto ezonga. Ya solo. Eh. Kaka nde nakomi na nga boye nazoseka. Kolela na elongi na ngai ezalaka esu te. Natali mwana nga, natali vi na nga nde nakomi ndenge nazalaki. Eh, te. Kaka yoko moto obeta masolo na oyo nyonso, conseil nyonso napesaka yo. Oh, tika nde koseka te mama, naomona loko étrange. Gloria. Conseil nyonso napesaka oyokaka te. Tala nde nakomi. Nini ekomi? Esengo elekeli nga makasi. Gloria na nga, Nzambe atindeli nga moto mwa mobali wana. Je te dis, ntango alingai nga na hésitaki même pas. Oh. Eh, yaya, ntanga na baposition wana na kilelo ndenge akomisi ne nga bo. Gloria, ntango namonaki eka boye, motema nga pene tie bu. Ya solo. Eh, ntango abenga madame s'il vous plaît, Gloria, na hésitaki te, mais nazalaki na betension te ke bolingo ni te mosusu peut-être azotuna nge eloko. Ntango abenga nga kaka non, nasepeli na yo, voilà, ceci cela, kama na nga na hésita ete. Mais eloko nazalaki nango nde poste yango wana osala. Oh, omikangi nzoto na mwana mobali moko kutu kutu akoli kutu te, eloko te, kutu abotisa yo mama. Eza nini? Ye nde azalaki suka mokili mpo na yo? Azalaki suka mokili te. Ndeni siko wana osanti ndeni? Non, masolo eke kitoko. Tala kaka du jour au jour, naomona nese yango ebakisa makani elongi. Mais namoni mpe changement ekoti, otie mpe mwa suki ya sika, matama mpe ye. Ma chérie, ezala nde boye ti. Ntango Nzambe afungolelaka moto baporte, apesaka nyonso, santé mpe vie. Donc ntango naza na esengo, ifo santé mpe ezala kitoko. Esengo nanga eza lokola comprendre vie lolenge ezali. Vie eza na basouvenir ebele. Motu mosusu akolinga, omoni lokola suka epa na ngai na suki awa nini, me nzoka ye adétruire yo. Neti nga vraiment vie ekufaka, me na bolingo Nzambe azongisa esengo na elongi na ngai. Naosenga Nzambe mpe esuka wana te, kende ti suka, ekoma bakoko. Amen. Oyo namoni mwana okavujoa oyebi nde na totalaka na bafilme ya incartation mpenza, azoluka, azobina, azoluka, azobina, azotanga bakombo, papa akufa, aotanga kombo na nga, kombo me nga, kombo na nga nde ezanga na longwe, nasotaki yango kani nakoma ko nasote. Oyebi ke mwana adeforme na kengeli, adeforme na toilette, abimisi misu, abi yo efo kufa, aopesa yo ya el nga moko namoni ye. Babetelanga lisolo te, motu te, ndoto mpe te. Nasoki naoka lelo na ntongo naye naosuka kunaki nde sisinga mposo naozela ata soki awa lolimo limo abimaka bimaka partout partout, ata bapongi ya moyo nalalaka awa, pardon. Omonaka elongi ya motu, oyebaka ke mono aza ndoki na comportement. Ntango boswanaka, lulubanaka n'importe quoi, esalaka nga bien te. Nayebaka te nini oyo buwelelaka bino mibale. Ata kutu bato mosusu oyo ngai nayibi te, oza komona bafandi basangani, Jimmy Yandale, ozwi Galiano, ozwi Junior na ekipe na bango wana, bamaso ndenge bazalaka bongo, ata baswanaka esilaka nango. Mais sikoyo ya bino ezalaka nini? Sikoyo toswani. Sikoyo yo oke kose retrouve ndenge nini ke ye aza koenvoute po ati abuma ngai? Oh, ngai nakokufa te, ngai naza Bartime, ngai nakokufa bwi te. Ngai nayebisaka bino, mokolo ngai nakoluka nakufa, nazwi lupango oyo, nasopeli yango carburant, natumbi yango mpo motu moko atatika na héritage ya lupango. Seke nateka nango kaka na bato ya ndako nakima. Na mikanda nyonso, bokusutuka kaka boye, mokolo mosusu bolamuki boye, lupango eloko eza lisusu te. Nasali oyo nakoki kosala mpo eza lupango na ngai. Mpo na nini boza kotianga mal à l'aise? Ngonga nde ata nakoluka bato babondelaka mpo na bato, nakoluka bato babondelaka mpo na bato, babondelaka mpona. Mais problème na ngai biso eza nini? Moninga azoka na décision akona teka lopango ya famille na bato nakima. Lokola nalingaka bino ata lopango na lopango nino te. Kaya biso te lopango eza yo nani? Mwana. Ngai nakufi te yo teka lopango. Oh kana te ngai natuni ngai nakufi te yo teka lopango. Kana teki na bino te. Nakofinga yo eh. mpo na nini olinga komemisanga makambo mabe futimaka mwana makambo amfutima mama yo esika aza na cimetiere moto aza komfute yo. Eh, mama mpo yo banda kobimisa makambo oyo kubota olingi kubota te kubala olingi kubala te kaka makelele na kati ya ndako. Nazalaka mama ofele. Bana obwakabwaka olongola longola bazemi nde bango nde malamu. Bama bamort nde baofele basenga mbona balabala mama bango bamort nde na baterrasse na banini banini mama bango mona lipomo ekuti nakenda ofete. Baninga bana baninga babalabala wana Sandra Yawadi ye wana na France aye kobala député nani honorable Peggy Sendwe baza na kimia. Mpo na nini yo mpe tokoki kobala oyo mosusu abala ye wana problème esika akende na libala mobali ya kima ye yo lisusu olingi mfute ngo otianga directeur na motu na nga. Libala ekoma na fete anniversaire papa koma fete anniversaire tosangisi kambo tosali fete. Alungwa wa lungwa wa ekoma yango fete anniversaire. Tanga monoko na nyama na kobeta nsima loboko. Namoni mikolo basati sava. Bongo na osesa yango nde baje mikolo. Namoni moto wana ashosho e. Tala lelo nde lisolo ya kitoko aza chaud koleka kutu ndenge ozo koimagine. Me nalingaki nde boye te. Gloria. Bebe. Oyebi eloko nayeli ani ekomi sikota elongi nange eseka mpona libela. Nayebi oyakaka mikolo na banouvelle ya malamu mikolo osala baje te lisolo nini nyonso oyelinga si ya malamu. Gloria nazangi na pongi nakomolala naolamuka naokonte kaka ekoka jour yango ekoka jour yango ekoka yebisa nga tuna nga anniversaire te yaya nde naza boye yaya bababi alobi azoya kobala nga. Oh! Maso mazali eza kaka nayebisaka yo soki omoni litoi na nga oyo ezoningana seke makambo yabi ezali banouveau marie bazoprepare libala na bango yango nayebisi bango place mosusu akosomba biloko ezali te namemi bango awa na arc-en-ciel yo moko oyibisa bango badete biloko nyonso otekaka awa. Oui, bonjour Pakima, toyambi bino na maison arc-en-ciel. Maison arc-en-ciel eza mpona bino, toza na biloko nyonso, baproduit nyonso ya libala na baoyo tobandi koteka liboso te, sikoyo toza nango banzungu, batefe, bacouverture, bajohnny walker, bavin rouge, télévision, congélateur, tout ekotaki, barivage eseyaki na maison arc-en-ciel. Maso mazali omemi biso tosepeli na biloko nyonso mpo tomoni ke ezali mais eloko esali mpasi ke mbongo toye nango eza moke. Nayebi te tokoki kozonga tokende kozwa mbongo oyo eza na ndako mpo toya lobi. Mais nasepeli na maison arc-en-ciel eza na biloko nyonso. Eh, mama Ma, biso na maison arc-en-ciel kose déranger te awa même si oye na mbongo na yo ndambo awa tozwa mosungi ya Congo okozala na mbongo mokie olingi ozwa congélateur opesi mbongo no avance opesi ndambo etikali oye kozwa congélateur na yo tofacilite peuple congolais nyonso olingi obala oye na mbongo no ndambu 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 progressivement ozwi biloko na yo donc maison arc-en-ciel mosungi ya Congo. Papa, mpona kozwa numero na yo, yo moko explique adresse malamu. Biso toza na marché central na Zandu, donc précisément na Zandu marché central. Soki okiti na Zandu otuni avenue Bokassa de l'école, toza na milieu ya nsima couloir ya bachangeur. En plus tobosani te livraison à domicile, donc osomba eloko na yo topesi yo motuka eketi kotina ndako 089 21 50 569 mpona bavoyageur oyo bato intérieur banon batterie convertisseur tout ezali na prix promotionnel. En plus bato baa libanda na étranger oyo bamarie ongo ntina biloko na belle famille otindi mbongo na yo toke livolo à domicile wana arc-en-ciel ka moto asali yango parmi le monde entier arc-en-ciel ka awa nyonso ezali omoni esika. Merci papa Kema, tomoni yango chéri tozwaka oyo toza nango topesa ye parce que tozala sure. Nasepeli makasi, nasepeli. Na maison arc-en-ciel. Maso mazali. Ngonga ekoki, ngonga ekoki, groupe Les Aigles de Papa Nkema efongoli porte mpo na motu nyonso oyo alingi asala art dramatique oyo tobengaka mingi théâtre. Recrutement yango tobengisi yo oyo ozolanda nga na message oyo nazopesa, benga na numero oyo eza na se wana, tokoyebiso esika tozo repete. Balobi ngonga yango yango kolala te, papa, mama, jeune garçon, jeune fille, osala osala te, tobengisi yo yaka osangana na baninga mpo tokende biso nyonso longo. Groupe Les Aigles eza na posa na yo, biso toza lokola bango te, tolobi yo nde mutu oza na posa ya kosala art dramatique oyo tobengi théâtre, yaka mbangu, yaka mbangu, benga mbangu na numero wana, tokoyebiso esika tozali. Psaume 150. Nyonso eza na pema esengeli ekumisa Yawe. Sœur Yolande, frère Achard, tokumisa Yawe. Papa Jacques, mamu Pepe, mama Madena Jeanne. Alléluia. Masiya na likolo, ye azali mobikisi. Mpona nini omoninga ozali kobanga te? Masiya na likolo, ye azali mobikisi. Mpona nini yo moninga ozali kobanga te? Esengo kuna na Masiya, akoyamba yo na esengo, akolimbisa masumu, kino yo okozwa bomoi. Esengo kuna na Masiya, akoyamba yo na esengo, akolimbisa.